Aina to na binu mutuna. Nana ebi ntaba. Na ebi ntaba. Na ebi ntaba. Yo ebi ntaba. Ntaba zara neli. Ouais. Ah? Azana nani? Ana maseke. Ah, ça va. Bon, je suis ntaba. Avanda kawa. Nda wapi na zamba ule na katikati ya babu. Na zamba. Ah, ntaba siko avanda kana zamba ule avanda kana ndao. Avanda wapi? Na ndao. Ah, bon siko nyao. Avanda wapi? Na ndao. Siko banyama mibale, tutangi nyao na ntaba. Ntaba to banana na ntaba, ntaba alia kani. Matiti. Fufu. Ntaba alia kani? Matiti. Ah, matiti neti ni. Ouais. Bandunda. Ah. Okay. Bon siko nyao pe alia kama matiti. Alia nini? Tangi la bile ya nyao. Neti. Ah? Ah, mususu ni Miss. Bon mususu ni. Nakacha ndako nyao akoka ngalini po alia. Puko eza matiti ubia eza musudi. Puko weke banyama oyo mibale ntaba na nyao bazande moko bien bakeseni. Bakeseni nani? Bakeseni sawa. Ah, c'est que ntaba alia matiti nyao siko alia kanini? Voilà. Maintenant lilo tokotanga ba nyama les animaux en français na lingala ba nyama mais ba nyama ya libunte tozotanga ba nyama. Oui, tu peux sortir. Alors, banyama oto tanga lelo, tozana lolenge mibale ya banyama. Tozana banyama oyo bavanda kana nanda oto vanda kana bango nanda. Misupe bavanda kana wapi? Libanda. Libanda be na samba. Siko na kotangela ngai ndakisa ya nyama oyo avanda ka pene namu. Ne m'appelez pas par le nom, levez seulement les doigts. Oui? Moi. Libata. Soso. Ntaba. Naba misusu. Siko toyo kana. Alobi. Wana ndeba nyama oyo bavanda pene namu. Siko banyama bavanda na nazamu. Lion na linga les amis. Lion na linga les ici. Non. Léopard les amis. Nini? Moloko. Moloko. Oui. Et bon kosi. Kosi les amis. Kosi na français les amis. Ah? Kosi. Non, c'est pas la vache. La vache à Lingala, c'est quoi? Na Lingala, vache est ici, ngombe. C'est ça? Oui. Kosi, n'est-ce pas au Gulubi, les lions. Tu vois,
Alors banyama wana tolobi bamisusu babandaka pene na biso na ngabo. Bamisusu pe babandaka na zamba. Bamisusu pe babandaka na kati ya mai. Yokani? Voilà. Tanga kombo ya nyama moko oyo abandaka na kati ya mai. Mbisi, okay. Wana eza banyama